pe tela mese salu kyangunza nzambi tusadile salu kyanzambi mukeleka tusadile salu kyanzambi mukeleka ezaya bimwa banditwa vuluzwa tusadile salu kyanzambi mukeleka tusadile salu kyanzambi mukeleka ezaya bimwa banditwa vuluzwa. Santo, Pai Simão Kimbangangani. Papai, muito obrigado. Nos escutaste durante a semana. Mais uma vez estamos aqui a fim de escutar a tua santa palavra, Papai Simão Kimbangangani. Papai Simão Kimbangangani, estamos a começar o nosso programa, Papai, para que tudo que nós vamos escutar, para que fique fixo nos nossos corações, Papai. São graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Psaume chapitre 5, verset 1 à 10. Psaume chapitre 5, verset 1 à 10. Yoka maloba na ngai e Yawe, kalisa ekimelo na ngai, yokamela mongongo na ngai, nakolela na ngai e mokonzi na ngai, pe Nzambe na ngai. Nzambe nakobondela epai na yo. Toleki na biso na premier partie Nzambe. Satana akodingisa simba kondima nayo kwete olonga etumbo yo sosola tango yo Satana akodingisa simba kondima nayo kwete olonga etumbo yo mwana yoka migongo mibale bundilo sosola mongongo ya lobiko mwana yoka migongo mibale bundilo sosola mongongo ya lobiko. Exode chapitre 20, verset 1 à 17. Exode 21 à 17. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokilo na Egypte na ndako na bowumbu. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se te to na mai na se na mokili te. Okokumbamela yango te to okosalela yango te. Po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa nakobatela pe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato pe na minei na baoyo bakolingaka ngai nde nakomonisa boboto na bato koto na baoyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo ya Yawe Nzambe na yo pamba te po ete Yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba. Kalisa mokolo na sabata ete yo bulisa yango. Okosala mosala mayo mikolo motoba pe okosilisa mosala mayo nyonso. Nde mokolo mwasambo ezali sabata epai ya Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te. Yo pe te mwana mobali na yo te, pe mwana mwasi na yo te, pe mowumbu mobali na yo te, pe mowumbu mwasi na yo te, pe bibwele na yo te, pe mopaya na lopango na yo te. Po ete na mokolo motoba Yawe ajalisaki likolo pe mokili pe mai monene pe biloko nyonso kati na yango.
pe biloko nyonso kati na yango pe apemaki na mokolo mosambo. Yango wana Yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo po ete mikolo na yo mijala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matata yo na lokuta na ntina ya mojaleli na yo te, okolula ndako na mojaleli na yo te, okolula mwasi na mojaleli na yo te, soko moumbu mobali na yo te, soko moumbu mwasi na yo te, soko ngombe mobali na ye te, soko punda na ye te, soko eloko nini ezali na mojaleli na yo te. Toleki na deuxième partie na biso Sosola Zambe na yo oyemba Pasi na yo eumeli mingi Kolo ako byanga yo Kolo ako byanga yo Tika mabe yaka Toyamba ye Afrika sosola Zambe na yo oyemba Pasi na yo eumeli mingi Kolo ako byanga yo Kolo ako byanga yo Tika mabe yaka Toyamba ye Afrika mboka ya elaka Sosola Nzambe na yo Ekipangu toma ya kolo Yende akosunga yo Afrika mboka ya elaka Sosola Nzambe na yo Ekipangu toma ya kolo Yende akosunga yo Maman secrétaire a été pour la nini les colos, ils ont commencé les colos, moi je sais qu'à tirer. Yamana to maman biso na mabondeli, bandi bona biso pe ba otambola na nzela to bete nzela ba otambola ezali ya pasi. Tango biso to sambe mpona bango, papa simo ki bango ofungola bango pe sika oyo ezaki ya pasi ekomi ya pasi. Seigneur, Maman Aziza, Maman Gloria, d'abord aussi, Malika Mosso, Papi Sexuel Tata Nzambi sedia kumwetozo Kristu tata mwana Papa simo kibao kyangani Papa simo kibao kyangani Kele kange Nzambi Papa utulemvu kila mumambi maonso no tumene vanga Papa utulemvu kila Kamono kakakole mvu kila nza ya mvimba walunungu nkatu Papa simo kibao kyangani Anzole botadidi Pasi ye malema zampila munampila Papa Zimbevo Papa Muhospitali Papa Kota muhospitali ngewa kudoktere wazi doktere Papa simo kimbao kyangani Lambo la koko kwa kakimpeke Pasi boa lenda vulu zenza ya vimba Ngevo velevo maladi Beto ketulenda sala ko Luvuva mungu sala nga Papa Idina utuvana luvuva Banzila beti biati la mungu Sengo baivangi la mungambo za muntu Papa simo kimbao kyangani Maonso tuvene mukwangeye Uvuketo tuvene mukwangeye
kalinge nzambi ngozadi metikuiza papa simo kimbao kiangani papa simo kimbao kiangani utuvuata beto kibeni ketulenda ko ngeye wiza watuvuata mpasi votalenda diata muna lutu mulwange tata nzambi banzila bena mukamba Yerusalemu betisala salu kyange utubanzila bebeto bana baku vava katika Brazil papa simo kimbao kiangani beto tapaka ndindu vo bika tazibula dibundu dia kansi vota didi tunamnima malukuta kansi tata nzambi kia diambo tufene vanga ngeo vovele lumwenji se samuame papa simo kimbao kiangani utulevukila votu na vanga mabi utulevukila vo mambote papa utuvana lusaku mune luvuvamu dibundu dia kuvava katika São Paulo tuvene momoko maku papa simo kimbao kiangani kalinge nzambi azinzambi bika nkumbwa kuyazitu swabika kifumu kya yala munza ya vimba papa mama na tulembele lomba ngeki beno zemu kwako banzila mama secrétaire papa kimbevo munakulu papa ngeisalisi anzaki munatangwa pasi beti diata muzinzila za mpasi papa ubasalisa beto mpetusidi papa kutuvila kanako sumbule vonza peve zambiza kala munapi vengo mona kadia mpemba mutu mose ampasi zola ngafasi kisa salu kyange mama na makubiki ningenzambi bika masuna makubiki ni tanto kadia mpemba vengo mona o pasi vonza ya mvimba ya vuvama vovelinga kumpasi vonza ya mvimba ya zaya vonge kimba nge nzambi muna zola kaseye mwani tata mwana velela tulombela ngamaoso oi sumwana Molimo mosantu yonde papa Simon Kimbangu Kiangani papa ya liboso tosengi merci mingi pambate yo bateli biso semaine mobimbati okomisi biso na mokolo lelo papa ya mibale na sili kosenga bolimbisi pambate na sali mai o esili kosepelisa yo te papa na beti mabako ndenge na ndenge kasi papa Simon Kimbangu nikisangai papa na loba nini pe na senga nini ngai mosa masumu na kutambwa na robanga yote na kosala ka makambo yo kosepelisa kayote kasi papa Simon Kimbangu libisa biso pambate tozalika kana nzoto yango na sengi na papa molimo mosanto papa ebandela programme na biso pe suka na ngoto bengi bino bamvala bisa to bozala na biso katika tesika oyo papa tala bana na yo ya São Paulo papa komona boy papa bolengo kotina bana mingi kasi tata Simon Kimbangu yo lobaki ete tango bolengo ezokota tango yo bozo sala likambo na yo ngo sala likambo na yo ya mwana papa Simon Kimbangu lekana ko pesa bana na makasi papa boya kosala musala oyo papa tala biso katika tesika oyo mama na biso moko secrétaire azali maladi papa nzota maladi sala kate yo pesa ye makasi olongola ye maladi nyonso ezali na mokolo wana papa pambate likolo yango ezali transport na ye kasi papa soki yango ezali malamu te moye mama akoka kotambola ezali te tala bana na yo bazokende nzela ya pasi papa Simon Kimbangu mingi bango bazokutana mikakata na ndenge kasi bazokumisa kaka yo papa esika tolekaki ya pasi me nzambe ndenge asaleli biso yango desili kolakisa ete tata Simon Kimbangu yo ozali na biso ozali bana na yo papa alimbisa masumu na biso pamba te tata Simon Kimbangu yo lobaki ete
ba angelo na likolo ba koneta mabele ote pamba te mabele o esi kotondisa mana masumu kasi biso koneta yango mokolo na mokolo yango na tata Nzambe olimbisaka biso na ntango nyonso. Papa totiki biso nyonso tozali katikati na esika oyo na maboko na yo pamba te bana na banjo ezokomitungisa mingi tata Simoki Mbango katotika ka nyonso na maboko na yo. Papa tokoti na kati ya hôpital totali bana na mingi bazobela papa ba malade ndenge na ndenge mingi basili kobokela bango bambasu ba thrombose ba malade banzoko ba malade oyo ezangata ndenge nini munga na rekoteta mo kasi papa Simoki Mbango yo zali docteur ya ba docteur ozali nganga ya banganga mingi pe bazali na bambeto hôpital kasi babonga kofuta ezali te pon pamba te basili kolongola bango na babeto baboki bango na se Nzambe lekana kobikisa bana na yo ko sunga bango. Papa mingi pe bazali na hôpital malade ezomona na te kasi okanga bango na se ya bamai na se ya bampungu na bisika ya ndenge na ndenge kasi papa Simoki Mbango yo zali nganga ya banganga ozali docteur ya ba docteur lekana kosalisa bana na yo. Mingi bazali na ba prison papa bazana bango ba innocent bazolela bazoloba kasi tata Nzambe mutu akoyokela bango azali te. Papa Simoki Mbango kiangani papa Simoki Mbango yo moko osalaki mbula tuku misato na boloko osalaki na yo eloko te kasi na ntina ete oyokela likambo ya tata Nzambe na mokili yango osalaki makambo wana okotaki prison. Papa lekana kolobela bana na yo mpe lekana kosalisa bana na yo. Papa totiki lingomba na biso nyonso na maboko na yo papa katikati na lingomba na biso papa ezala Kinshasa ezala tous les 5 continents papa bakimi ezali te kobendana koswana koinana makambo ndenge na ndenge kasi papa Simoki Mbango kiangani yo moko lobi ete bokanga makaka na ngai botalela kaka ngai miso na bino etala kaka nkamba matoi na bino yoka kaka maloba na ngai yango na papa Simoki Mbango tozotalela yo pe miso na biso yoka kaka maloba na yo. Tata Nzambe tala biso bana na yo katikati esika o papa lelo epesemeli ngai mwana na papa na lesa batu lelo papa nga nazali nani Nzambe na ngai mosala oyo pesi biso otangeli yango classe te tozuli yango mpe diplôme te kasi lokola ezali one papa Simoki Mbango bongisaki ete mikolo koya bokotambola bisika nyonso batambusaki ngai bokokende na mokili mobimba bokende kopanza sango na ngai bokobongola bapakanu bokomisa bango bandimi yango na papa biso bana tondimai kosala mosala na yo papa Molimo Mosantu ebandela programme mpe suka papa Molimo Mosantu ozala na biso ba oyo nyonso mpe papa bayete ba oyo bazosala papa pambola misala na bango ba oyo bazwi makasa koya te Nzambe na ngai sunga bango semaine oyo ezoya bakoka koya ba oyo bazosala te papa pesa bango misala bakoka kosala pamba te papa Simoki Mbango ntango batunaki yo Simoki Mbango yo ozali na mbongo te okotonga lingomba na yo ndenge nini papa oyo beteki to olobaki ete mbongo na ngai ezali bato na ngai kasi papa soki bana na bazwa katikati na esika oyo te soki bana na bazosala te soki bana na bazokozwa bavisa te ndenge nini bato kosala mosala na yo papa Simoki Mbango pambola bana na bao bazala misala te pesa bango misala ba oyo nyonso bazala ba projet papa sunga bango batela bana na moko na moko papa Simoki Mbango ebandela programme pe suka to pesi na maboko na yo oto sengi na oto sengi te avant to fungola monoko na biso papa oyebaki yango soki na sengi ya mabe papa limbisa ya malamu tata Nzambe ozwa yango to sukisi bongo na komba tata pe mwana pe Molimo Mosantu sengela kamasi tata Nzambe olikolo yokela biso mawa koya na biso na kanda te tojalise bato pamba na se tata Nzambe olikolo yokela biso mawa koya na biso na kanda te tojalise bato pamba tojalise putulu lofundu ya pamba totyaka tata koya na biso na kanda te tolelili biso Nzambe ya mawa kimia tosengi na yo Mkiangani Molimo Mosantu papa ya liboso na sengi bolimbisi obanda semaine mobimba ndenge natambolaki kino kokoma koloma lelo ya dimanche na mai oyo ya mabe nyonso nasalaki sepelisaki yo te papa olimbisa tika ete opesa kimia na yo katikati na milimo na biso bana na yo po tozwa lisusu esika katikati na ndako na yo oye katikati na lupango na yo po ete tomatisa drapo na yo ya molimo kozwa elembo oyo tokotambola na yango mokolo mobimba
mingi katikati na ndako na yo awa bakoki koya te bakangami na hôpitali misusu bakutami na bisika ya ndenge na ndenge na baproblème tika ye tokanisela bana na yo bisika nyonso bazwami bakutami na baproblème mpe batungisami na maladi okanisela bango. Mama secrétaire pe lokola azali kotungisama na maladi pesa ye tonga na yo ya molimo pe kisi ya molimo mwana yo akoka kozwa kimia soki azwi makasi mbala ya nsima akozanga te komata na ndako na yo mpona koya kokonza. Ebele mpe na mwa oyo bazali kovoyage na avion na mituka na bato mpe na makolo mosusu bazali komata bangomba mosusu bazali kokatisa bamai na zamba. Esika bazali kokende papa kanisela bana na yo pamba te aba balongwa basengaki yo nzambe na bango koka kobatela bango nzela mo bazali kotambola. Soki okomisi bango na kimia bakozanga te kozongisa matondo epai na yo. Eleko bongisi na mokolo malelo na Yerusalemi nzambe na biso kobosana biso te bana na yo ya Brésil. Toye na basani ya pamba toye kozwa bilei ya lobomo oyo kopesa biso lobiko na mokolo masuka. Mama telemi liboso mpona koteya biso lata ye meko epai na ye biso tokoyoka yango tobomba yango kote na mokolo ya suka. Tobomba tosalela mpona mokolo ya suka tozwa yango lobiko na mboka na bino. Kimia na yo tosengi katikati na bakongo misato kobanda na Congo RDC, Congo Brazzaville mpe Congo Angola. Liloba na yo mokili mobimba ezali kozela yango eloba makote kimia ekokisama na mokili. Oyo elingi yo esalema ekokisama ndenge ezali mabongisi na yo nzambe. Ebandeli mpe suka ya programme topesi na maboko na yo oyo ekobongisela biso tika ete bokokisela biso nde ezali mabongisi na bino. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo senga na maso. Amen. Papa liboso tosengi merci mingi pamba te ozali nzambe obateli biso butu mobimba tokomisi biso na ntango lelo. Papa tala bana na yo ya mwasi asili kotambola na sani oyo papa. Sani oyo papa mutu nyonso akaniseli yango na mokolo lelo papa. Bao bapesi na bao bapesi te papa simoki mbangu pambola bango pamba te mbala nsima bazwa bakotia lisusu. Ebandela programme na sepe suka totiki nyonso na maboko na yo na komba Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Isaiah verset 26 à 28. Nzambe soko tokosalaka masumu na nko nsima na kozwa boyebi ya solo mbeka mpo na masumu ezali lisusu te. Etikali bobele totala esambiseli na soma pe moto na kanda oyo ekojikisa batelemeli. Moto oyo apengwi mibeko na Mose akokufa na kojanga mawa po na litatoli na batatoli mibale to na misato. Tobondela na komba Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo. Molimo Santo yo nde papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe na ngai nazongisi matondo mingi pamba te obateli biso papa. Dimanche passé ezalaki dimanche ya pasi papa moko monaki navandaki na ndako na koya katikati esika oyo. Kasi na ndako tozalaki papa abendi ngai mwana na ngai fo dimanche olekani biso papa. Malgré tout na nyongaki kasi papa Simon Kimbangu limbisa ngai pamba te nazali kaka moto. Papa natelemi katikati na esika oyo papa. Lelo na telemi mpona kolesa baninga. Papa bilei oyo na kolesa bango tikete ezala biloko ya malamu. Ebeta bango mabaku te pamba te bakende na 1 plus ekontribue na bomoi na bango. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa telemela na makolo na ngai oyo bana monoko na ngai. Nzambe na ngai nasengi ete nguya na Tata Molimo Santo elata ngai ebandeli mpe suka na komba Tata mpe ya Mwana mpe Molimo Santo sengela kamaso. Amen. Psalme ezali loyembo. Ezali banzembo. Tobenga bango banzembo pamba te. Banzembo oyo eyembamaki ntango bana Israeli babimaka na bowumbu na bango ya 430 ans na Egypte. Na ntango ya mosakoli Malaki yango babengaka yango banzembo. Po lolenge mpe biso tokoyembaka banzembo na biso mpona kokumisa Tata Nzambe. Babengaka yango na monoko ya ebele ete Teshimi elakisi kosanzola Nzambe. Balobi susu Tofilot ezali kobondela. Banzembo yango ebengama ete banzembo ya David pamba te David mutu ayembelaka Nzambe banzembo ebele. Pe David pe mutu akomelaka Tata akomaka pe banzembo ebele. Yango tobenga yango loyembo ya David. Pamba te